Makambo ya musique oyo lokola eye chaud bobunda te na nzela ezali interdit interdit euh. Chantal Bola ao avertir akobimisa bato mayi ya miso ya makila na kopupula. Alobi te ke akobunda na balabala. Alobi pe te ke oyo moto moko akende bundele na balabala. Rando ya internet esilisa ba bitumba ya gare du nord, ba bitumba ya matonge esilisa te midimina. Pamba te rando ya internet ezalaka ya maloba pe ebendaka bato matoyi oluka makambo te. Yango wana nga papa robot nazalaka pour rando oui rando ya internet pamba te namonaka ba fruits nango. Edikaka pe bana eh botuna nga te papa robot edike na ndenge nini bon emal edikaka bana mais na ndenge ya positive mpo na ko se defendre na ba voisin akobalola yango na langi nyonso apopoli apupoli pe voisin akolinga te bapupula baboti na ye. Jael show aza ngambo moko te na Chantal Bola. Jael show aloba nini? Aza na moto moko te pe arepetaka yango akobangisa ye awa na internet oyo ali alarme ya papu otouche na niveau oyo oyo ye amoni ke alarme eleli ayeli yo aye bosala rando te me aye a ecrase yo Jael show mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Du premier mai 2024 jusqu'à le premier octobre 2024 osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bandeko ba rando ezosalama miziki mpe ezoya trop pamba te miziki ezongi ba combattant ba libere miziki il s'agit kaka oyeba osala geste. mpo na mboka mpe tout le monde, tous les musiciens bazali tellement d'accord. Alors bafana les plus chauds ya moment bafana ya pour le moment oyo mpenza rando yali makasi ezali ba royaux na ba gaulois. Ba espiritas bango kutu bavanda e stand by. Alors na rando oyo yo kote ba gaulois toza deja na Carine Mokonzi la baronne Maman YouTube icone YouTube icone internet reseaux sociaux ye apesi avertissement moko te ye apesi plan moko te mpo na rando alobi mpe likambo moko te alobi kaka kote kuna bato mafinga Mais elakisi pe te ke oh akoko demarrer te to akoko demarrer te. Cote kuna Jael Show azosala kutu neti likambu oyo Chantal Bola alobaki etali ye te, surtout awa ayokaki kombo na ye te. Makambo Carine Mokonzi azoloba kote kuna bato mafinga azotia yango kutu meme pas ka azotala soki akotia bijou nini na kingo ya palata te me ya olo na moment oyo Jael Show kote ba or en tout cas akoko créer mesa na ye na pavio 5 batekelaka ye. Chantal Bola mama paradis euh, ntango alobaka yoka vibration maloba na calme tout atanga nkombo mingi ya Chantal Bombolo kasi atia bato tout bakeba moto oyo bango bazofinga na ba famille na ye baboti na ye na bana na banini bazali baoyo bazalaka na ye alobi badoze apie conseil mpe alobi na bango na ndenge ya bien Kasi na suka na yango abakisi avertissement, Soki botiki te, boyebi ngai. Chantal Bola, mama paradis, la reine de rando na mikili de tous les temps. Alors, nakolelisa bino. Bokolela mayi misu normal te mais ya makila. Cote kuna Jael azotia kaka ka te azobimisa elamba na ye na chasse alobi awa nakomi na poto anti madofolo madofolo etikali mpo na fivette mayemba a souffrir nango gage ya lisho na loba na okoma poto ya Europe liboso ya Grace Temo nakomaki mpe liboso na ye yalandi une semaine après esalami ndenge nalobi yakendaki Amerique ngai nalobi Amerique te Europe Tika ngai na la calme. Awa na internet moto akobangisa nga aza te. Autrement dit, Chantal Bola azobangisa Jael ata moke te. Carine Mokonzi la Baronne azobangisa Jael ata moke te. Mpe Jael bisika aza a prepare na rando aza prepare te ke o oh, tosala rando totala nani akoganye te ye aza prepare comme Tyson 7 secondes 30 secondes 1 minute suka 2 minutes kao modèle aza prepare bandeko yango rando wana ezalaka bakote ezali emata niveau te yango pe nalobi likambo etali rando ya balabala eza te Chacha dokolo abunga totikala na Chacha d'or babunga eh balukaki rando ya balabala ebungisa bango libela na volonte na bango te interdit na mbila eh na mbila kutu te na juge eza pe legal na France eya legal hein? Na ba pays pe ebele ba interdire yo na media okota so te na réseaux sociaux donc soki kaka bamoni yo ya kala problème ya te ya sikoyo koti ezala rando ya la rando te loba bakotisaki yo par hasard bako examine yango mbala moko lobwaku jugement eza te okebeta mi Jose la reine soki atali cicatrice atali mwana abota aza kaka moko atali alobi te nabokola mwana nabokola mwana bien sûr na beta la reine de rando Chantal Bola mpo mi Jose abeta mpenza la reine de rando yango ba disciple balawukaki insalamable Chantal Bola babeta ye te na rando. Mi Jose abeta ye asumbisi ye na chasse. Insalamable. Yango wana rando ya balabala nazoloba bien eza interdit. Eza mpo na bien na bino. Rando internet ediminesa makambo wana ya kobunda na balabala mpe rando internet ekorijaka bato koleka rando oyo ezalaka na balabala ya balabala ebotaka ba conflit mosusu ya balabala kaka bokokende ti na liwa rando internet ebendaka matoi moto alobi e eh, naboyi mama na ngai afingama naboyi koko na nga afingama naboyi tata mwasi na ngai afingama Naboyi bana na ngai bafingama pamba te bandeko parce que ya bango moko bayebi ntina. Bango moko bayebi ntina. Soki mama na yo sikoyo aedika yo bien, aa mpe bien. Ntango afingami, ekosala yo mpasi me mama no aza bien, aedika yo bien, bayebi ye bien. Bongo sikoyo soki mama na yo aedika yo mabe, aza pe na passe mabe meme present mabe en tout cas ata olukaka makambo oko estope okobanga ofingama nakosi te eh. Eh, eh. Mpo modèle okofingama mama no afingami bato na ya famille bakoyoka ba camarade ya mama no bakoyoka babanda oseka kaka mama no soni akoyoka. Ngai na rando internet natindaka bato bafinga bato te, bafinga mpe bamama te, bana mpe te. Bana bali mapambola ya Nzambe, ba bana mike ba innocent. Surtout bana namonaka ntina kofinga bango te. Bana mpenza rien. Mais ba mama ba papa en tout cas kuna napekisaka te mpo eza na bamama mosusu bana oyo bozomona babebi kasi bamama wana na bapapa wana bapasa ata na banganda bapasa ata na bamingando bapasa ata na bamakangu bakanisa education eza kaka ye alobi na mwana boye yango wana education wana e education te kopesa mwana toli e education te toli mwana akozwa ne mpe na mama atekaka coin lipa ekeba kosalaka boye te batalaka boye soki olati lipapo basalaka boye eh. Education bapiaka chaque jour ndenge mwana azosala na toli mpe te toli esa fait partie mbe na makambo ebele ngai nakolakisa te yo moko so oza na bana okoyeba ke chaque jour mwana ayekolaka ata olobi na yo te azoyekola mpo yo otalaka mwana mwana mpe observaka yo koleka kutu yo ndenge otalelaka ye bana batalaka baparent très bien yango wana ngai bino ba parents so bapupoli bino ya ngai nini bapupoli bino ba parents boasili ngai nakoya nalobaki o oh, na rando botie kokotisa bapapa bamama bakoko kinia nga oyo nakoki koloba bakotisa te eza kaka bana Mapamboli ya Nzambe ba innocent bakisa likolo na yango bolu bokomisa bango susu ba victime baya kobunda mabe na bino bozosala bana mpenza bango te we wana nde nakotelemela yango avec force Mais ba parents, ba oncles, ba tantes, siatapata, pupula, toleka. Alors na rando oyoyo Carine Mokonzi na Baron aza na la Chine. Mama Paradis aza pe na bana na ye alaka na bango ebele mingi pe ba ba chinois. Jael Show na moment oyo aza na ba royaux sima na ye. Yango wana rando entre bango moyen ezala eza te. Mais Chantal Bola avertir tous les mutu. Jael Chopa alobi na tous les mutu sans exception. Yango nga fo naloba nali avance. Rando esuka kaka na internet na réseaux sociaux. Bino bafana bokeba pe bosambela rando ezala ya ba leader te po jael show ali moto ako ignore te na minute oyo azobeta bato bakao alobisi ba maître camionnette mbola aloba mpo na jael champion shura mboma oyo alobaka tellement bien aloba asiliki abeleli ba monde ba maître ya monde entier mpo na nani mpo na nani mpo na maître ngambedo te mpo na maître john te kaka mpo na jael moko oyo jael lukoki tala niveau l'imbattable banda bulda bakomba moto abeta eza te banda ye na media moto mpe azobeta aza te mpo azoloba tellement tellement bien ya kosakana te berere ezalaka te kaka erreur oyo asalaki ya jael aurait pas aloba pendant deux minutes aleli bon na mai ya miso te wana ya kolela ya mwana mobali sikoyo ntango ayaki bongo bamama na bapapa bakendaki baresponsable kokotisa badossier mpa na ye alors jael oyo moto akoignore ah ah moto akoignore te toignoraki awa awa mi josé la reine ntango asumbisaki chantal libolo na chasse nani andimaki bachacha dor bazwi libome bandimaki te mi josé oyo baentraine ba baforme na chantal bola na minute oyo nasi ayibaki chantal bola bako ye kutu ayibaki te bapesaki ye kopesa soki otali mariage ya chantal bola bato ya rando bayaki wana baliboma mokonzi bazalaki bato ya ndenge na ndenge ya Chantal Bola bayalaki. Kasi kuna Jiji aza kobwaka moto moko mi Jose, mi Jose la reine de rando wana Chantal Bola atiki tout atosi babokilo mi Jose balatisi ye la reine mpo sikoyo avalide titre wana akobeta nani akobeta nani to akobunda na nani kaka na Chantal Bolaki abundi na ye. Lokola Chantal Libola bapekisaki ye mwa abeta biloko ya makasi eza te. Ale miso eza sumbisa ye na chasse. Ba chasse d'or babeli liboma ekende ndenge ekende. Yango wana e repete te. Awa miziki ezongi ba fanatique balauki ba influent na ba influenceuse balauki ba jazz kavulu bazala ba lèche pied te baloba un jour bakotikala kozala yango te atikali mpe kozala yango te mais kozala lèche pied te mais ake kokoma lèche pior plus grave likolo ya nini ya miziki banati lokole journaliste ya promotion likolo ya miziki abosani ke rando na ye ezalaka na Noela Madinga. Noela abetaka betaka ye kaka me ye alinga abunda na nani? Na leader na ye asenga basala featuring na Zeki Nding. Bandeko miziki oyo yo nga papa rando rando kaka na internet rando etie kimia babitumba balabala ya moke eya nango bato bazosala na mabe mpe kaka miso mpe bazokufa me wana na ma, makambo mosusu ya bango bawana balaka mingi mpe na réseau sociaux te ba clan na bango ba groupe na bango me baoyo baza na kati ya internet réseaux sociaux rando ali bien contrôle ezo résoudre makambo ezobeta fimbu ezolelisa ezobengo secours kaka na internet eh. Maître Shura Mboma abengaki monde entier tous les maîtres mpo na Jael bandimaki appel te batalaki non champion ozokende wapi oyo likambo nini Likambo nini obengela biso? Tokanisi Jael yango Goliath kaka oyo ah champion kotia kombo na nga na liste te kotia te camionnette mbola kuna mikolo na mosala kaka kaka kokumba ba grand car boulot na boulot eh rando yango wana ntango mama paradis alobi alobaka mpo na blaki te ntango mama paradis alobi bato na ye baza prete à tout. Jael kote azali ata batangi kombo na ye te a prepara na tout pe na victoire na 7 secondes 30 secondes suka 2 minutes Carine mokonzi la baronne bisika aza azoseka kaka pamba te azali icone ya réseaux sociaux bato tout boza na kati ya monde na ye aza na empire la Chine. Bandeko opesi mbwa mbwa alobi eso omona ngai nalia fufu na soso biso toliaka babiloko oyo ya biso bambwa nayebi yango bien to bambwa poto ne grandi ya mikili eh. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.